Bonjour, bonjour la famille, bonsoir partout. Tozoami na ba pays nyonso, ya Europe, Amérique, Asie. Bah bonjour, bonsoir. Ça dépend à R, écoute Amélie Bino. Et puis bonne fête vraiment. J'espère toujours nous en faire aux alentours pour combattre la biseau. Alors, le lion a eu l'obélé là pour nous produire Oyo, Nasuki Saki, suite na yangote, ou Ezali suite na yango. Kombo na yango, ce qui toko mona yango, ce qui toko zwa capture. Kombo yango yo. Estée Lauder. Estée Lauder. Ezali, mot en anglais. Estée Lauder. Ce qui ok na Google, na o Ezali. Combo ya produit oyote.com donc au komi combo nango oyo simotier.com okoye ko somba ngo directement na site na bango moko et puis e rejoindre yo na zolo ba pona bato ba libanda ya Amérique na ba pays Amérique même bato baza en akati Amérique okoki pe kokoma combo oyo Easter Okomi yango ekoyeba ko rejoindre na ba state nyonso oyo okutani. Eza bien makasi nalingai ko souligner boye. Ezali produit moko bien pona surtout basi oyo to bandaka na 30 ans. O tourner 30 ans, 31, 32 ozo ko kende ti likolo. Na basi nyonso oyo 40 ans ti likolo, 50 ans ti likolo. 60 ans, ti likolo, ti na 70 ans, c'est mieux ko somba moko ya ba produit o ezali bien vraiment, produit moko protecteur likolo na poso, produit moko ezali ko nourrir poso na yo, ezali ko hydrater yango, et puis ezali en même temps ko protéger yango na ba moi, ezali ko protéger poso na yo, ezali anti-solaire. Et puis, ezali wana, ezali ko nourrir épaisseur ya poso na yo. Tant on a ba adjoint na pesi ko banda 30 ans ozo mata. Tout le monde a déjà, na ba age wana déjà, ba poso, ezo ka déjà lo lenge na yango mousousu. Tali sa maga lo lenge mousousu o ya kokwea. Hein? Na 30 ko yo ko remarke yango teti, ba 35 ko remarke te. Ba 40 ans, ti ozo koma 40 ans, vraiment ko sala bo kebi. Na koyeba vraiment na biloko nini oyo koyo ko pakola likolo ya poso na yo po oyeba vraiment ko garder aspect nango si na 40 ans ozo kende 41 42 ti ozo mata ba poso eya ka penza ko change ozo mo na lire ke ya kolemba po nzamba ke li nzoto ezala model wana po to koyo ko tcha biso ba mama to na 40 ti likolo na mwana azali na 5 ans ou bien mwana ya 18 ans ou bien 16 ans Bano bazana no ba miner ba poso na biso aspect na yango lo lenge na yango eza dif et tali sa maka différent. Donc tant mo tazo kola poso pe eye ba rapo changer. Alors soko banda kiko tche sa yango ko lesa yango na biloko ezali ya malamu o ezala ki nourrissable pour na ko nourrir poso na yo o ko sala ete o maintenir poso na yo ata na ba age o yebike ko pousse na déjà mais poso na yo et kozala toujours na aspect moko ya bien et ko yeba vraiment ko lembate na lire ya ko benda na ko kwe ya ko to mona so ba age déjà surtout na ba 40 ko mo kende ba si mususu même ibal mususu ba ebiso aza na 40 ou bien 45 ans ko ko kondimate ba poso déjà ya se ya misu awa ba point on azola sente yango ibanda ka kolemba ba poso oyo zo mona ebuti misu no moni ke se lembi na se ya misu ba mususu ko mona esali de ba ride penza ko mona ba mususu ko te azolo o ba koto kwa o mona déjà se lembi na ba awa ko mona déjà ki lembi ba mususu poso oyo awa ko mona lembi ya awa na matama wa okomona elembi deja. Alors tant ozo ko tcha yango ba produit o eza ya malamu ezali ko sunga yo kushi na yo ya poso po ete ezala toujours bien e ko sala ete ko isa yango no kite. En tout cas lobe ko ko yaka soko bandi na ba 65 ans 70 ans de ko zala remarkable.
pona mona yango mingi na sali mingi na baziatique na compagnie nanga bango mingi basale la kabiloko ezali naturel petro na pays o ya baziatique aliment na bango nanu ba contrôle kabiloko na bazala ka mingi pe na biloko ezali ya ba verdure biloko o ezali ya ba ya ya ba légumes trop balingaka et puis baziatique mingi ba ba bango penza mai ya pio makanze ndenge biso to melaka ba mai ya ba glaçon mai o ya pio ko mela mais na ona type digestif vraiment ba utiliser kango na ebite soki na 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 sang pour savoir cause à la qui atteint 50 na demi te pour plupart na bango ba melaka ba mai ya moto ba mai sali ya oti eggs ba melaka ngo mingi et puis ba ti na bango mingi ezalaka ka o eza na ba plantes naturelles ba te na bango mingi ezala kaka o ezali na ba plantes naturelles do ba ebi secret na biloko wana po ezali ko soigner tout d'abord nzoto ko maintenir toujours nzoto et puis ekendaka ko réagir ti likolo ya poso mai ya ya pio ko mela yango na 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 type digestif tango nyonso na monoko moyi moyo mutema moto moto ah uzomela po na soif etinje o mela yango me yeba ki nzoto na kati esengi biloko oyo ezali ya moto oyo ezosenga ke donc po na nyonso peur ba organe ekutami na nzoto na, na kati ya nzoto na yo eza moto ezalaka froide ezalaka moto yango tomona ka mutsoko akufi nzoto koma ka malili po biloko nyonso etiki ko fonctionner na kati alors tango yo siko na ba organe na kati eza na biloko eza ya moto hein ezali ya malili te donc melaka mai soko moni mai ya outside ko meleza pasi salaka ta bati ozo ko melata deux fois mais canalisation na yo ezalaka toujours ya biloko ya moto donc on a pese exemple ya ba asiatique nyonso ba pays nyonso ba tu oh ya ba asiatique wana ba bango en tout cas ba landira blog yango okomona même ba koko na bango ba tu ba si ba koli ya mboka na bango okomona bazaka mingi makasi ya baza pe makasi na bilanga bazala ka pena makasi na bilanga ko sala bilanga ba asiatique ba lingi mingi kolia vraiment ba légumes pour secret de vendi wana yango mona essa ibino na une autre vidéo aliment pe e kontaka oso mona aliment pe e kontaka makasi yango nyo sokenda ko travailler likola poso en tout cas bande kona biso ba o deja ba out baza na TikTok ba abonné deja na TikTok na ngai boye ko abonné les susu awa na YouTube na sengi bino merci mingi boluka ko tia ba link ba lien na bande ko nyo toza na communauté tokutana ka poto solo la ya mukio na yebi yango na zo ya kolakisa ba produit o yeza na Amerika nga na yebi o eza bien po na poso ezali pona ko nourrir pour se retirer yango bien ko bongisa yango puis ko garder aspect aposto na yo hein ozali toujours ko monana bien moyen poso elema eko ya avant age na yo na ne pousse na mingi te me poso ne se elembi eza bien te même couleur ya poso no bien épaisseur aposto ne zo monde ça ma bien te eza na épaisseur moko ya qualité moko ya bien té wana eza bien té donc aliment et contact na biloko zo ko mata likolo ya poso alors moko ya ba produit o na lobi na kombo oyo o eza gamme ya munene hein eza gamme munene meza pena ba gamme na yango ya moyenne o ya mokie donc ngana kendaki na Black Friday o ele ka kibiso a déjà na Amérique na kendaki na niveau ya New York ndé ko somba yango en tout cas ezali bien makasi pona mona ke sika batse yango na mall hein bisiko ezali ya store ya munene o na Amerika na mall na moni ba asiatique batu ya pays oyo ba batu azi ba se bele sika ngo bazoko zwa yango bazoko zwa do bazali na ba produit cosmétique et puis na makeup ya kombo ya ba produit oyo donc nga moko na yo tuna fi o azala ki ko te kabiloko wana aza asala kinga epe maquillage biloko oyo ezali composé na ezali fabriqué na Amérique ya fabriqué na Amérique mais baziatique nde bango nde basali composé biloko ezali na base ya ba plantes naturelles en tout cas na yaki ko intéressé na yango na zo yango pour ceux qui bozo ko se rappeler na SM na biloko nyonso o ezali basé na ba plantes naturelles o nyonso ezali basé na ba vitamines différentes ba vitamines ezali tout juste pour la peau pour na ko hydrater
ko nourrir la peau ngana na zo ka na utiliser ka po répondre ka na nzoto na ngelinga ka biloko o eza ya chimique te même biloko eza ya gaz ya ko tiana type digestif ou bien ya trop sucré ya sucré ilinga ka te. Donc nzoto na ngana lingina ngai naturalité mon azo ya ko la sabine moko ya ba produit o fabriqué na ba différentes plantes et puis ba asiatique mutunde ba yebi ko fabriquer yango na sina bandaki yango déjà ezali tout juste traitement elongi ya nzoto mbate do ezali mafuta na ko ba ezali en même temps mafuta ezali ko pakolezo ko nourrir pour sona yo ezo ko tcha yango bezo ko garder un aspect a bien ezo prévenir même na age ndenge zo kende pour so yeba ko ko ya te ezo ko vitaliser yango ko bongisa na teinture no li susu. Donc kokimisa même ba ride ba poso e vimba kana ba se a misu ba age biso de to ko na ba 40 to sito leki. Ezali toujours ko maintenir. Donc pour ce matin ma an ya misu mo bo mo ba ride ko zala te po bi loko ya naturel e kota ka ya toutes sortes na ya ba vitamine na ya ba plantes différents. Na ya ba beurre na ya ba huile huile na ba noix pure huile. De kota kana poso oyo. Bozelinga katina 80-85 ans. De beaucoup moins signe moko ya poste sa neti et bien dans la moi mouki. Mena boe penza. Toza ka boe. Tozo mouna na kabo. Yango na zo ya ko présenter ma produit po e aide yon de konanga noa. Nga na zo lande la mouna nuka koutu premièrement po ezo traiter épaisseur ya poso. Aspect qualité ya poso nanga. Eza nan nukoutu tout d'abord po na couleur et tianga nan nukoule bente non. Na imagination nangai premièrement ezali po ezo nourrir eza hydratante ezo ko vitaliser poso ezo tcha yango na aspect qualité moko ya bien po poso nanga même ndenge na kenda kana hôpital na zo no vérité ceux qui ata bazo zonga po to kenda ko sala ba contrôle chaque année ceux qui ba minganga bazo ko benda nga makila ba sala ba examen général na zo no deux fois. Ba infirmière ba mindele ba se ba yisan ko posona yo eza vraiment suave. Ezali lokola penza ba bébé. Pona nini biloko na liaka na kontrola ka aliment na biloko na tchaka likola poso. Alors bandeko. Bandeko nyonso bo kende kuluka yango. Pona ndimite ke ezali na ba store ke nyonso o ya Amerika boko yo komona yango facilement ndenge na lakisa ki ba lotion o ya beurre de karité na ya cacao na ba huile nango na ndimite ke boku kutango na ona ba store ezaka ndenge moko na Amerika pona ko accepte ba produit o ya compagnie o ya Amerika yango pe mona na Canada store o ya ba Amerika na Amerika ato bien na ba pharmacie non yango il faut qu'ende ka online ou bien na Amazon ndoko somba Amerika na moni ke bo make up o même ba to ba en Europe na Asie même en Amérique au meki ko beta na nkombo oyo au meki na ko beta yango na tonne pour mon bien combo bozu capture au meki ko beta yango na Amazon na site Amazon soki ko bima osombi soki peto ke na Google obeti.com ko mi kombo.com e ko bima et puis osombi e rejoindre bisika nyoso za même na Asie na zolo ba même na Europe na bat na psa afrique na dimite ba transaction ya biloko wana ya biloko yo sala na ba pays développé koma kuna na dimite donc eza bien ba signonso 40 ti likolo ko banda kuna 30 toluka ka o ezali utilisation ya ko sala elaka ba crème ya butu wana ce concerne zo pesa ya basi o tourner 30 na robana na 40 30 za deja mama o ade ya mkulu. Pour basi monsieur il y a 30 ans parola qui sont monique à sa vieillir à sa donc moto a ebine loko nina parola voilà pour ce temps ebine loko nina salaté ya moto zo ya ko sungana ko partager salaka bo chaque pour ko zuma ina o ya pourquoi ozana gana yo surtout ne longeza ra fragile pour ce longeza vraiment très fine za ra fragile konika rango ba biloka ba manioka ya makase zo nika pour ce longi non salela ka gana yo soko zo zo mai no des fois o ko sala gana tongo mena po ko sala ka maboko na yo o chebu po elongi ko nika nika ka yango a tout moment ko frotara eza bien te nika rende nzoto na yo bien nyons bien o ko frote yango bien na gana yo bien
Ngo to benga kali nyoka ba msuba sana manyoko forte bien mais elongi zalana gana yo ozoni ka ngoba machine musuna ko latso ngana zaka na ngoi saka ozoni ka elongi na yo et puis aussi ici au pangosima ina yo na sina lo baki tango zo pangosa mai po banda ko appliquer ba ba produit nyo se cosmétique na ndoto no ko linga te po sweza la sec il faut tango pangosi pour ce yanzo tonyo se sana na humide ndengo pangosi en mai po bani ba moko appliquer ba produit na cosmétique alors na basi o ndana na 30 na lobby même aux ans à 40 ans ozo mata déjà même 30 ans ozo mata déjà zala kana bitide ya ko sel la ka chaque pourquoi ba crème ya nuit hein ba crème o ya de, ya ya nuit ya butu tango sokoli mai no pourquoi o pakoli crème na yo po ezan important ce po na ajono komi na mona lobby raison ezali po na surtout ko kima ba ride ko kima ba poso elemba na niveau elongi ko ki même susu ba noir musu esala ka tape suite ya ba produit cosmétique ya chimique te mais ndenge ajezo pusana esala ka ba coloration moko bo na misu surtout to mona yango pe na ba mama na biso mingi même na na mbunzo ko mona ba ligne esala maka ba tu mingi boy même awa awa les ala kokima biloko na sela ka ba crème de la nuit ezana base ya biloko naturel fraîchement naturel ba beurre ba ba crème ou bien ba huile ya butu ezali au sokoli ma ino au tue huile ya bien ezana ba vitamine pe différent ba vitamine ezali tout juste pour la peau na kombo nyoso kokutana na yango na ba produit cosmétique mais na base oyo ezali na biloko na nyoso na composition ya ba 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 beurre ba vitamine hein oyo ezali ko hydrater poso ba huile pire outi na ba noix ba huile to sana ngo ebele ba huile ebele ezaka ka ya kokote te to sana ba huile ya coco ba huile allemande ba huile ya jojoba ba huile ya avocat ba huile ça toutes sortes pakola yango olali na ngo na butu zalaka ya pitika pokola ba crème na ba huile na elongi na butu même pe vaseline na nzoto na yo mobimba vaseline pe ya lotion okoki po pakola yango même na butu ko bana elongi na oti nzoto mba ou bien même ya en pomade vaseline en pomade okoki même ko pakola yango na nzoto ezaka ka ndenge to ebeli na intention ya ke imagination ndenge to tchaka ba bébé soka sali sel ou bien sali sel ezolombolongo liye nyonso pangusi na lingette après oyo ko tcha vaseline po azika te hein et hydrater poso non ezaka pona ba bébé te ezalaka pona poso ya nzoto mobimba ko appliquer yango même tine longo sali vaseline même ekuta mandenge ba sali yango na ba basangisa ngo même na ba beurre ya karité ou bien ya cacao ou bien coco donc ou bien saka ka vaseline yango ba komi petrolatum jelly pakola ka biloko ka bongo olala elongino la ka sec te fois ala hydrater avant au kende kolala sala ka yango pe ko sokola ka mai ba très tard de ok na ko sokola mai ba 22h non sokola ka mai na yo 19h30 20h sokoli mai no ya pokwa ou appliquer bloc on attendait zo kota ka déjà na nzoto na elongi bien na nzoto mba ok kolala ba coussin pe lo comme ça to lalelaka to luka ko changer ba bilamba ya ba coussin na biso po yango pende to kinda ko lalisa elongi alors ceux qui coussin zo garder ngo ba mois ebeli ezuna chaleur yana ya butu ya kolala na ba vapeur wana nyonso na ba o nini suir wana nyonso ale yo zi elongi yo so zo sale la mona ba crème ya bien zo hydrater ok so ko lalisa ya mona nini alors ezoko ko s'attacher les susuna au rien au wana zala ki eza salité donc zo mona ozo ko infecter susu couche na oye longi ko komone ko sala susu ba réaction ya ba tache na elongi la biloko wana pe e kontaka nyonso na zo beta c'était aliment e kontaka makasi mais la mai no ebele soko ko banda en jeun ndenga na sala kana tongo o melima ya vana no cha e loko nyonso na munoko mai pe na melaka pioté na tongo na tongo na zo ba jeun ezalaka o tiède nde na banda kana yango na pokwa pe na suki sina kopo moko ya verre na nga munene mais toute la journée na zo me la pende le kata 2 litres do mai nde domina ka ba gaz na nzoto na nge kota ka te ah ceux qui n'ont pas mélangé le occasionnellement na ba fête tout kuta na kanango ou bien na ba occasion moko na komé la tam moko mezanga imakamba ba gaz ya ba sucre nyonso ezali gazeuse
okomona ngai te na mela biloko ya sucre okozwa ngai te nyonso ezalaka calculé bien vraiment testé e donc oyo nakolakisa mbangu bokomi bacommentaire na biloko nyonso nazolakisa soko olingi bana ba explication talaka mbalage nango ozomona mpenza ke eloko ya président malamu ekobima awa donc eza en valise mobimba eyaki ya nalingi kopresente bino valise na yango ndenge eyaki oyo nalobi eza game ya kamwa monene donc eyaki nazali na posa mpe ya makiyage oyo ekoti directement na makiyage na kati eza kamananda ma makiyage nakoluka na explike bino rapidement donc ndenge ezali boye oyo ezali notice nango donc catalogue ya kotanga ndenge nini ya esaleli mais en même temps expliquer nous des tableaux oyo ezali ya ba mascara ya misu oyo ezali ba rouge à lèvres na biso mibale eza na couleur ya rouge na ya na couleur sabino yango eza kitoko makasi vraiment les deux couleurs oyo ya rouge à lèvres donc moi na longolo yango na sika nango yango na l'action na kati. Alors, oh, ils allient des maquillons. Ils allient pour la colombe la maquillage. Moi, il y a du oyo. Oyo, ils allient tir cilé. Non, encore un accompagnement à gamme oyo. Mais pour la zaïk, n'a pas ça et à maquillage. Mais n'a pas gamme ou sous. Ils ont tout juste. Ma crème de la nuit et puis ma crème de la journée. N'a sérum na yango. Et puis na crème, il y a tout juste. N'a c'est à misu pendant qu'il y a un bari. D'inter dans le bac, n'a pas poso. Oyo, il y a un niveau à misu. Donc na ba gamme mususu oyo ezoya na 4 ou bien 5 milangi eza koya na ba maquillage ensemble tete ya oyo pe ba gamme mususu ezali ezoya kaka na oyo ezali ba crème ya nuit ya la journée na sérum na crème ya kotia tout juste na se ya misu alors oyo nalobi ezali démaquillante oyo ezali sur cils. Alors, Oyo, mi balé. Baby, can I have the night cream, please? Oyo, mi balé. You can give me of the... I don't want you to come to my video. That cream, the green one. No. The boxes, little boxes. Little boxes, yeah. No, just one. Alors... Oyo yo ezali ba crème ya la journée batia ngo ya kamon munene na ya mukie oyo po oyo ya mukie batika ka soki ne tolingo sa ba voyage lingo voyager oyo ko changu na sac na yo do différence ya biloko ya mikie oyo batie na ba oyo minene ezali ke ba oyo minene ya kosalela ngo na ndaku oyo ya mikie soki ne to voyager soki ne pozo voyager te osalela ngo kanya so ne différence c'est ça rapport ba chena ya mikie po za na facilité chena valise na yo bi na sac na yo bi siko ke na voyage ba jour o ko sala ou bien ba mois ou bien ba semaine ou bien ba ko utiliser yango siko ko ta milo po za ya ko sala la chaque butu pe na tongo na la journée donc o ezali crème ya la journée ozo pakola yango avant pakola yango toujours c'est na longi na bi traitement o ezaka toujours c'est longi gamme ya longi avant bandango bandino serum o eza serum na biso ya mukie nango yango na lobiso ko voyage ko ko tia yango na sac no be valise pour permettre yo utiliser ngo siko ko zala na ba séjour nyonso za na voyage ou bien na vacances bisi ka ko kutem alors to ba na serum de ezali pozo ko tia ka mukie to pan alors bandi ko sala massage na maboko no na misapi na yo ozali ko panza yango na ko lakisa un jour pratique ndenge nini ya kuaplike puis ndenge nini ya kusala massage tant vous allez kuaplike loko nyonso na niveau elongi il faut sala massage vraiment ya elongi ozoya boite mais faut bimisaka toujours biloko boso ko sala massage na ba produits so cosmétique o ezali juste pour na elongi donc o ba non na sérum o tchena no sérum pan allez, au salon, au massage bien et côté directement tant que côté oyo ko za crème oyo ya la journée oyo o che sous donc mouke ka capo zo zo vraiment ma casse ko chango e belete po eza penza pe ma casse eza ya ba biloko mingi eza naturel eza très très efficace au du ko che pan
à le frotter les sous sous bien et côté et c'est tout. Ok, na yo musala, ok, na partout, ok, na va na yo jume mon matin, ok, zonga, allez, oye, le sous la même chose, soko lima, na yo bien, na yo ba ki posez, a toujours moye, za secte, après avoir kozo ben, na yo pangou si sima, oye, kozo le sous sous serum, donc serum, tozo bandana mou kaka, iboso, oye, sous pan, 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 o sali massage, bi o frotem, o koti na kati ya poso, a le zui sous sous suko, crème ya, pourquoi crème la pourquoi et séparément na kati emballage ou hein mais na ba produit mususu ezoya na kati na ba emballage mususu ezoya plutôt na kati ensemble na ba ba gamme mususu alors crème ya butu yango yo yango siko ko sa appelle la même chose au ba une na sérum au tie au frotté côté simo ko za crème ya butu allez au tie li susu ka bon au frotté allez simo ko zoa oyo ya juste na se ya misu pona okima ba ride na ba poso ndenge ekoyaka na ba noir esalaka bato coloration na niveau ya misu ya noir do yango nde role nango alo tia ngo mpenza tout juste na se ya misu ofrote ekoti ese tout olali na opongi do utilisation ya biloko wana yango na ozosala yango chaque fois chaque jour tikali nango durant toute ta vie ozosalela gamme o ezali en même temps traitement mpona koechappe na biloko nyonso wana na tangi et puis en même temps pour nous aussi nous soigner bah tout bah coûte mina bah dégâts déjà y a bien le quoi ni c'est bandaki hein bah pour ce qu'on voit bah ride bah noir bah coloration na bah aux alliés bah peau morte de rôle na y a angoy a gamme union sur des kinder après qu'on sale et puis nandeng na zo parole on a zé na bien le quoi na te na zo parole nandeng ya qu'on garde pour ce qu'on lamba y a angoy qu'on sale y a angoy bien. Donc, ça n'a pas rôle de l'eau et de l'eau. Donc, il y a un monde où il y a vraiment expliqué. Donc, il y a un souk de l'eau. Avec ça, il y a un qui est dans la qualité rouge. Qui est au co. Qualité, on a un peu de temps. On a un peu de temps. Il y a un peu de couleur. Il y a la couleur qui est au chocolat. Encore, on a la couleur chocolat. Oui, ça rouge, des rose, mon pas bien. T'as la qualité. Donc, on va produire et accompagner, on a combo, on a l'accès, mais ça vraiment la qualité. Alors, tous ensemble, bandeko. Ma question, mais tout n'a rien, surtout, tout ça vraiment, on a pour la consommation. Tous à la bien, la famille, tout le monde a l'imbalassé, ma bye.